Serrez vos ceintures. 2021, oh. Chacun portera sa propre charge. Makam. Mbote na Mama CDJ, motema ya président Ranson, ozo préparer spectacle la monene oyo kozala vendredi. Ah, concert exact à ce vendredi pour ça. En tout cas, ça va ça la miracle concert à Negozonga. Makam. Et ça bien te ngai selinga pasi makasi. Na la libiente neti lelo, na la libiente na choqué. Bota la lettre ngo batindeli wera ke to anile concert la lettre monene. Makam. Minute osiko ndenge concert ezate. C'est ba activité ba ko stopper mwandamo. So sanganga de kuta ndenge na yoki yazo voyager lobby. Voyager nomela à Paris. À Paris déjà na minute azo mela champagne na minute oyo. Azo sakana abeta tu na Zenith yango atalango na bagie wana komi kakola zupe visate mais wana kakola mela maite surtout ndenge sankara zongi suti na Paris wana na yeso to mona kala mingi te be émission oyo pena sankara zo chodine pena Zenith yango beta yango pe basabo Makam. en tout cas vu de loin tokendeka kapela toliangulwa sepelane visé bimite baninga bakete. D'ailleurs ngina sepela te ndenge visé bimite naza na kanda. Tolia sufufu te po wera beta te. Makam. Mundela boy na mboka na ye. Dosenga gouvernement fongola so ba parler du peuple ndenge wera raté Zenith. Abeta te na parler du peuple c'est tout. Makam. Maniké il faut comprendre Maniké Amélie Bombé à 12 degrés. Bombé penao ba melisi Maniké za Bombé bazu na montere ya car ya digu ba digu ezotambusa ba soda Mobutu ozobana. Makam. Sur les $3000 wana oyo na sous le bosso. Na yebi na makambo wana te pardon. Na yebi makambo wana te en tout cas Maniké na ba bêtise na zoloba falongola ka mwa kombo na ngamuke. Makam. Bien ça les belé na victime bakanga e pona fali. Bakanga e pona fali bo expliquer biso artiste ni na porta Maniké plainte pona fali. Kitia kangisa Maniké. Ngano toza akini jamais. Est-ce que ndeko na biso faire kangisa Maniké? Maniké tozala ke de bimise na bakasho soki Amélie Bombé bayoka na batu nyonso ya Bombé nde tozala kote na kasho ke batu ya Bombé nde tofuti ba mbongo ba bimisi. Makam. La fali, mutako réclamer que non se retrouver tes Marco 6. Parce que Marco 6 ça mwana ya fali direct. Maniké yo za Marco 6 te, oza mwasi ya fali te, oza na ebité. Makam. Na tikala kozala na chaîne moko te ya mbwa fali ndenge batu babenga batu ba mbwa fali. Mbwa fali soko za mbwa mutu wana ifa banda kolesa yo. Déjà nga fali alesa nga te. Déjà na case moko te o fali afutela kango chaque fin du mois. Oh nga fali akotisa na kati. Nga na za mbwa ya fali te. Nga na ko bandozela mbongo ya fali te po fali bando kabela nga mbongo moko boy non. Na informer aussi ko bien. Déjà façon nga na vivaka na mona musicien moko te ya fali vivaka netinga. Bato ba rotole fali baza ba musicien ba beta na orchestre na ye ndenge nga pe bato basala repas na film ba ko lela nga na ba problème na bango. So ba mona bato film ba mona leader na bango a ke do beta leader mususu mato. Makam. Serrez vos ceintures. 2021, oh. Chacun portera sa propre charge. Makam. Et voilà, merci na baïnyoso batala rabiso baïke mboka. O balinga musalo to sala rabino na baetando ikenyoso. Bozaka wana branché scotché ya rotala 10 mboka ya rotala Neymar. Malobi na 2021 chacun portera sa propre charge. Yo mema mikumba ngapena mema oya ngai. 2021 chacun portera sa propre charge. Tozawa na baimboka tokotaka na banda na bino sans problème, sans audience, sans plaignant. Bon marabiso na limemia et ça rabiso bien zabazo lokumu ala musi biso lisusu na mardi ya lelo apesi biso makasi, apesi biso énergie à kolamuka ya ko telema lisusu na journée ya lelo et ça bien vraiment merci na lelo itela oyaza sima ya bilili zinga bilili wana malamu peto kosola makambo etali excuse no toza awana ken piana pito pale tokosola mo makambo eze belé tokosola makambo concert annulé tokosola mingi ozali ki lokola bras droit ya ken piana tokobenge na koma Manique de John lelo Manique de John a déconné makasi est-ce que ken piana zali ki au courant ya makambo wana est-ce que eze belé
Merci à Betty qui se locale, qui se lotise. De gros câlins à toi. Merci à Manichou. Merci. Garcia Moïla, merci à toi. Merci à Papa Paul Fikipo. Moté ma maman Nathalie Fikipo, FBT Misalande. Merci à Bayimboka. Oh, Bokota la biso. Oh, Bozo. Vraiment, il y a quoi la ngana Ken Piana. Le été la fongole la ngachana ngai po. Topé sa lo sako et pas Ken Piana. Pito pas le bonjour. Ouais, bonjour Tania Mabedi, bonjour na prophète Emmanuel Dodi, bonjour na prophète Moïse Kabodi, bonjour na maman Sideji Mampata, ma président Ranson. Oh, vraiment, ils ont préparé un spectacle à mon Zénith de Paris. Maman Sideji. Non, na maman Sideji, ma président Ranson, ils ont préparé un spectacle à mon vendredi. Ah, conseil exact, c'est vendredi pour ça. En tout cas, ça la miracle concert à Nerozong. Et Rozong a peine concert à Mundele et moi Rozong qui s'engole sous. Santé ça va? Oui, santé ça va. Oui, teinture ce que Zoya qui toko pour répondre à huile d'onction on n'a pas colaka. Na boya nyoso. Ba komara na huile d'onction kaka na pa koli mwa muke na liboko kaka sil. Hey, c'est que l'huile d'onction peut pas s'abisoter. On a un prophète Dodi. Il y a prophète Emmanuel Dodi. Na tiaka na maboko boesili. Na toucha ngo côté mususu te mais la poisson comme sexy grâce à huile d'onction donc. C'est comme sexy. Sexy à blague te ba basse belé donc ba okama magasi. Ba okama to ba olinga. Ba so linga pe ba so yo moko kamwet. Yo moko lobi Tania, yo posa parmi ba basse ba okama tenti poisson ngande comme Lixi boy, tala motalika so posone ndenge komi. Donc to so pa ko la mafuta ya onction. Ya la moni mako na moni ya mbuta peut-être so. Moni mbuta siko mbuta kala na mbuta lelo. Osa zima onction ezali. Onction ezali ko onction. Mo pesa biso pe mafuta yango te to tala mafuta. Ya kaka église. O mona ka yo moko makamune ezalaka. Ya ka église. Tala sandali na ndenga zongi neti mwana muke. Sando batu balobaki sanda baby. Metala nde sanda abandi église kalate mais sanda ye wana elonge bandi ofungwama. Ah voilà dans Nzamba leki na nyoso to. Merci beaucoup Ken Piana, Nzamba leki na nyoso et salut biso vraiment bien ko ka. Mais ko raisonner nga mabete pour souhaiter aussi les émissions yo kepa na yo ngape na kepa na ngai. Bon raisonner mabene ni yo kenara pa na yo ngana kenara pa. Na ndenga mabete non dans Samba na tenga ye. Angel Bazana non papa nene. Oh mama te solo la. Bon Ken Piana pito pale. To mona ki yo premier jour oyo ba tu fais bazwa visa. Winge musika maison mais na maison Schengen bozaki wana bato ebele wana to tchaki makelele bo makelele bo ye bo gangi visa fait pesama mais jusqu'à ce point aujourd'hui to komona lelo vraiment concert eza annulé préfecture à Paris yemoko annulé concert yebisa biso na likambo yango ti bokende kuna likambo nini esalemaki esalanga pasi makasi kota la congolaise munguna ya muninga na yemoko congolais kota la Ranson à côté si dossier neza kitoko pepele mais na ba congolais bazui ba image oh wera na ba podium azo sala campagne politique bazui ba image oh bazo yemba pona mboka batindeli préfecture ba lettre ya ndenge na ndenge ko lukaka ko détruire concert ya Ranson lelo soki wera beti concert te Congo na biso nde zokende na échec soki wera betaki atondisi sali wana buki sali wana elingeza la lokumu ya mboka na biso lelo bino ba congolais bo kombateka ndeko na bino moko Ranson so ba papa ba kufaka bolela bango pourquoi pocha bona ba stati ba question ba kufaka boka ka souci pona nini zonate ke bato wana ba pema bo bloka ba activité na bango ko permettre bango ba bokola bana bango bino bozana pona ko boma musala ya baninga c'est pas gentil et ça bien tenga esalinga pasi makasi na la libiente neti lelo na la libiente na choqué kota la lettre ngo batindeli wera ke to anile concept la lettre munene na ebisio tala be eleki mulai omona kiti na mona patela na ba Mike Lova de na ba article raison na ebisio na leli na vite te kongola mutema mabe
ken pia na likambo yo to mona ba betele Congo c'était to mona Sankara de Kunta ko seka baninga na ye ba porte parole ko ba Pi Roger le ko ba papi le presque bo tikali botala biso to zo visa to zo kende mais le ko na likambo ngo esalemité osolo bana ni na Sankara de Kunta bon Sankara de Kunta ya za fier parce que ya zo déjà mukanda bon na yo ki pe Sankara lobia zo kende sala émission moko na Paris bato ba na passe c'est ça bato ba zo na mukanda te za ba ndeko national ti ba kakol parce que na minicho kakol na zo mukanda te kakol la zo na mukanda te ya kenda na visa na minicho sikoyo ndenge concert ezate c'est que ba activité ba ko stopper mwandam so Sankara de Kunta ndenge na yo ki ya zo voyager lobby voyager nomela à Paris ana Paris déjà na minicho zo mela champagne na minicho yo azo sakana abeta tu na Zenith yango atalango na ba guerre nyonso tu eleki ocho le kala kati ya musique maison mais Sankara de Kunta gagné na parce que visa oyo batu bafandaki babundi ndenge nyonso bazwite Sankara de Kunta ye Paris o bazaluka Sankara ya za na mukanda ya Paris na minute Sankara zo sakana na kati ya ba jouer ya Zenith Sankara zo mata ba escalier ya Zenith wana ndenga lingi donc yazo beta pena Zenith ana ba mata poa siko eza isengo Sankara tu eza mawa Sankara po keso na bango ekozala mawa pona Sankara ekozala pe sengo pona Sankara parce que batu bafingaki ye baluka basala guerre na Sankara siko yo hôtel batango baluki bamona Paris na ye ensemble mais bango bazwi visa te quelque part ekozala pe mawa Sankara quelque part pe ekozala pe sengo Sankara parce que bazala na guerre ina kakol ne kakol azwi visa te boy bango mibale kasi kakol nda créaki ba Pi Roger na ba papi le prince pona ba soutenir ndeko na biso feri Sankara pe azalaki ko soutenir Fally Ipupa na ba guerre wana comme kakol azwi pe visa te mais wana kakol amela mai te surtout ndenge Sankara zongi souti na Paris wana na biso to mona kala mingi te be émission oyo pena Sankara zo chodine pena Zenith yango beta yango pe basabo kala mingi te to mona be émission bon mais to ko ki la vie est sobi azui visa to ke ezalaki lokuta bakosaki biso batie biso na personne bazui déjà visa nyonso ezalaki siko ngai eloko ezokamwisa ngai kongola alingi polémique makasi bato ya Schengen bazwi bakombo nyonso weka kotse kuna baverifie chaki kombo na Facebook bapie kuta mutu moko azobwaka file na mai babi mais oyo balobaki aza ministre ndeni tozomoni aza pêcheur azobwaka pena file na mai Congolais aza na makambo ebele moko nayebi te babika na bakombo wana kuna bazofuye boye bataba mutu moko azobeta babriki bakanga bafota betaka ne babriki kona nani wana babika bakombo ekota siko ngana pona nini kongola koma na kimutema mabe ya raisonner tina niveau wana owera memaki ngulu soki liste ya 450 personnes 450 personnes nga monaki ba dossier awera ezalaki nango ka mwa eboye est-ce que ba dossier boye kozala pena 450 personnes baboye oui mais c'est belé ba dossier boye et kozala ba 450 ba 400 pe kokoka c'est que Maramso Toro qui cause à peine raison. Mais quel piano? Comment on a déjà fait sonner bongo? Comment on a fait sonner? Nelina et quand deux monara, deux arana bango. On a qu'on s'entendait. Est-ce que vient sonner n'ira qui n'est pas bango? Tout on a mon que Zenith a joué bête à la montée qui n'a pas chami. Non, nga zala qui trop sûr que Zenith est bêta. Na sens jour to kenda chamwa loingel bosso na maison Schengen. Loingel na yo mona ti we raye moko era koti. Ouais, wabi ma mise babi mana sengo babi to gagner to moni wera ye moko na Facebook na ye atie signe avion atie signe avion merci Seigneur comme merci Seigneur donc l'accès que wera za trop c'est que ba ucho za visa biso to za trop c'est que ba ucho za visa kutu ba confirmer biso babi vide lope visa na bimi et so bepe ya bimi mais yo bonda azuite na da pe bima kinde ba confirmer ki biso en tout cas, vu de loin, toi qui es à Capella, tu es à Ngouloua. Toi qui es à quand c'est visé limité. Tu es à Capella. Tu es visé limité, tu es à Bakete. Na sepelate na zala na kanda. D'ailleurs, ni na sepelate na visé limité na zala na kanda. Ezali kambo visé ngaki bima ebimité. Te ola tango tia. Mundela boy na mboka na ye.
Donc c'est un gouvernement fongola so ba parler du peuple ndenge wera raté Zénith abeta tata parler du peuple kasi c'est tout si ko to tiaka nango ti wapi to lia so fufu te pa wera abeta te ese ndenge ma ba nila concert a Jibe Piana Jiba lobi na botia na se ba nile ndule ba fanda na bango mutakufa pete kitete vie de loin alukanga to kene na so kapela to leta bana biso to meli bofo na biso la vie continue. Eh ben ok c'est qui ça va donner qui baba. Mais ok c'est qui ça va donner qui baba mais si mina ngote to lukanga to kene na kapela to lia na so ta bangulu c'est grave. Merci beaucoup Pito Palé Ken Piana. Mais nous comme on a les Cameroun ngezo kende ba combattre ba telemi makasi concert ezate. Concert ezate ba telemi makasi. Est-ce que le vient na biso quoi donc man azo kende na ba Kisinjora azo kende na quartier latino pour la robeta New Arena. Ozolo bana oni na likambango. Ya Kofi kutunde mosodi. Ya Kofi morceau dire dene. Pose la mela pe nzamai. Aza ba makambo loba. Soki wera betite wera mutana nzoi wera mutazana biloko nyonso wera betite. Ba pesi wera visate. Wera kuta kinda abeta 5e Zénith. 5e. Mutukutu ya 5 Zénith ba pesi visate. Siko mon père a coxé dans nos 5 Zénithité. Il y a New Arena. New Arena, il y a 42 000 places. Il faut vérifier ce que Kofi a sorti combien de billets. Il faut vérifier. Il n'y a pas de billets. Oui, il y a des billets. Ça s'appelle Kofi visa par rapport à vente de billets. Parce que tout le monde a fait vente de billets Kofi. Na mona ngope zo kendeka mubulu mubulu. To beta New Arena to yo beta ki fanta biya wewe. Muto azoteka biye ye banara basala la ngona inventaire to komi kutu na autant de billets. Omoni ya fali comme azala goteka yango mo bazala bimisa ba chiffre. Soko moni muto abimisa ba chiffre teke to si teke autant de billets. C'est que ye baka ba billets teka manango. C'est to lo banke Kisinjora ndaza assurance. Kisinjora soko tie na liste no voyage au milukeli pena libabe. Poni. Héritier ko to tireki apamba ba visa nyon société bimi comme ça ba kende boy mundela kaki frontière avec mata sauté avec qui t'a sauté. Donc Kisinjora yé mo déjà kofika atie Kisinjora na kati ya liste ya voyage. De la kisibi de confiance oyo bisabino déjà que na obeta na ngate. Nana biso. Merci beaucoup Ken Piana, tozo chité malembe. Tozo chité faut qu'on dans la claire que Kisinjora voyage nyon so batiake ya poto erataka. Tu es ta poni. Jibalnga memaye poto mo balnga ba ke beta pe Zénith ya France. Erataka Kisinjora comme on est dans la liste. Fali era ngame ba musicien na poto. A cheki Kisinjora. Eloko liboso sala ka longoli na Kisinjora kombo po ayebaki. Yango sala ke Kisinjora longa na orchestre na ye. OK. Héritier anyame ka magia me maître ki. Oyebi résultat. Bakangi ba français. Siko yebi sanga siko Kofi a cheki Kisinjora na liste. Ve quoi d'accord aza Songa Mbeli. Songa Mbeli ya Maloba. Ya Maloba? Ouais. Mais Kofi Olomide za ba monsieur Belé kuna na poto Ken. Et là on est fait qu'il a bêti peu concert il y a New Arena na ba musicien azana bango o ba répéter. Ouais, wana ba sala bongo olia luka visa awa semia kanisa ba Suzuki banani ba beta bongo. Ba champion ba te Belé ba modo. Kofi kutazana e bien. Asa ba monsieur Belé ya quartier. Kofi visa est compliqué penate. Era ben Safali yaka Soleil yaka. Et ko aider parce que Fali pas retirer poids. Tu es sûr? Oui, retirer poids. Wana papa na eti. Tu es sûr? Mais Fali na Kofi baza na problème te. Eza ne biso ba panzisa monde to lukato comme ça ba on a ba débat inutile. Merci beaucoup Pito Palé na yebi ba imboka ba otala ngai junior bongongo union européen ya union a otala ngai bisika azali bato nyonso balingaka diza mboka Sephora Queen Sephora Bialou c'est la Queen B a otala ngai bisika azali Cassandra Kassa yo bongo na 10 donc na yebi ko otala ngai Ken Piana tolali tolamuki tomoni ndeko na yo ser na yo ya mwasi na komba Manique de John pour photo nezoleka wana tomoni na ba propos na eteni alobi fallait pour pas jaloux na ye fallait pour pas moto mabe pour na ye parce que asali 1 million de vies fallait pour pas apposter yete fallait pour pas aider été plus que jaloux tu peux dire quoi ça Manique il faut comprendre Manique Amélie Bombé à 12 degrés vous comprenez
de manike ya normal boya koloba ba propos azoloba te bombe eza na différence ya ba volume ya kwiti amelango manike ameli bombe ya 12 degrés donc bombe bo comprendre kolobisa manike makambo o azoloba parce que bombe pena o bamelisi manike eza bombe o bazwi na montere ya car ya diru badiru ezotambusa basoda mobutu ozokobana donc degré ya bombe o manike ameli nga na okambo ate makambo azoloba mais un jour kwiti na ye wana ekosila pena motu ezongi à l'aise aoregrete kaka makambo alobaki na se ya kwiti na ya bombe mamu nyonso manike aza formé pa ya ken pia na pito non aza formé na ingratitude te parce que nebela makambo ofali asalela ye oyo ya osala siko eza ingratitude ye lelo akaoloba fali akabelanga $1000 nga nano fali akabelanga $1000 te nga nano fali naoloba ngo nzambe azokanga nano fali akabelanga $1000 boye te $1000 du coup $1000 du coup boye atangi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 non fali akabelanga ye yango te tanya mabedi toza na yo awa na plateau tokende epai tozonga epai tangelanga artiste nini musicien na biso ya Congo oyo akabela yo peut-être $1000 te aza te siko manike peut-être aza compté parmi bato oyo baartiste musicien na biso ya Congo ki atie liboko ne na poche apesi ye $1000 so azoloba abi nga fali akabelanga kaka 1000 mais $1000 ce n'est pas facile artiste musicien atia liboko ne na poche akabelo $1000 abi asala ebele na victime bakanga ye mpo na non bakanga ye mpo na fali bo explique biso artiste nini aporta manike plainte mpo na fali etiakangisa manike nga no toza na kini jamais est ce que ndeko na biso fere akangisa manike ayibi bata fere bamenasa ye na tokende na makambo ya kasho est ce que ndeko na biso akangisa manike manike tozalaki tobimise na bakasho soki ameli bombe bayokanga bato nyonso ya bombe nde tozalaki kute na kasho ke bato ya bombe nde tofuti bambongo babimisi ye ah bon bo manike bakanga ye ti lelo tokende babimisi kaka ti est ce que eza makambo afali yo yebi biloko bango bamelaka soki mbila ye musuku azwaka tout le monde manike batikala okangi na dossier nini neti ya fali batikala okangi na dossier moko afali te po lo fali pe aposte kaka na 1 million de vues 1 million de vues wana manike azoloba neti nga na fuyi yango na bapage nyonso natikala omona te yo moni 1 million de vues yango eza nini nayebi te alobi na TikTok yo moni 1 million de vues yango koma moto akoya na lokuta moko boye amikoseli makambo ye moko ke nga nasali 1 million de vues omikosela likambo ye moko bon alakisa biso kasi 1 million de vues tosala ata kapti tomonaki 1 million de vues abi yo mpe nde eza boye yo mpe balisako lisusu te pa président falini suleka uka batiao mopanzi parce que makambo ya voyage na yo ya Paris obisaka histoire ya $3000 opesaka yango mais vi na nga edépendaka na fali te nalesaka bana na nga na poche ya fali te nasola na fali te eza grave te est ce que mpo nalobela fali fo nasolaka na fali nyonso na batiomo fali aza okipe na makambo ne ya baproduction bastudio aprépare banzembo ne asikanga mpe naza okipe na baémission na nga nasalaka naza okipe na makambo ebele mama fali akomi kobengisa nga tokutanaka wana na omona yango distraction mpo nini distraction na sens ke fali wana eza neti na oboma mosala na ngai parce que fali akozwa mbongo na ye na poche te akabelanga nga mosala na ngai fo natia yango na première position mpo yango nde kofutela nga ndako yango nde kolesa bana na nga nakobanda ozela mbongo ya fali te mpo fali abanda okabelanga mbongo moko boye non nakolandelaka bambongo ya fali te lelo manike atombe na libako mpo wani parce que aoyeba te ke nzambe apesa ye mosala oyo eza kati na ye oyo ekobanda obimisele bambongo nyonso oyo aza nango besoin lelo fali moto akoreklame ke non se retrouve te eza maakosis parce que maakosis aza mwana ya fali direct manike yo oza maakosis te oza mwasi ya fali te oza nayebi te siko likambo $3000 wana oyo nasule bosola nayebi nanga makambo wana te pardon nayebi makambo wana te en tout cas manike na babétise nazoloba falongolaka mwa kombo nanga moke ampe suleka oka asala na politique asala na babiro moko politique na moto akoti na politique nanga akopere na bapoliticien te carrément soki suleka oka akomi moto ya politique carrément nga na relation ekatani nango na ekufi nalingaka politicien ata moke te déjà suleka oka akomi na baministère soki ya budget na olingo ozala na politicien te sikoyo soki na kati nanga relation na sule po akomi na makambo ya politique sikoyo esali nini
parce que ceux qui attendent toi na boy ceux comme ça la na cabinet ministre mo na no relation et kufi mbala mo na nga politique ité na mona neti ba politicien de ba bo mboka mboka so rezo marché te po bango ba zo mbongo nyoso mboka ba somela ba makangu ba ndaku ba sala ba intérêt personnel mboka na so ma pulu boy cause nango za ba politicien siko sous la côté na monde ya politique papa tozalaki na relation na monde ya musique comme na monde ya politique na kati na nga relation na yo manika ba tikeli yo singa wana chaîne wana yo mema yango ya na tikala kozala na chaîne moko te ya mbwa fali ndenge bato babenga bato ba mbwa fali mbwa fali soko za mbwa mutu wana ifa banda kolesa yo déjà nga fali alesa nga te déjà na case moko te o fali afutela kango chaque fin du mois nga fali akotisa na kati nga nazala mbwa ya fali te so nazala mbwa ya fali nde ba minerval bana nga kolia bana nga dépendant na mbongo fali déjà que nga nanu fali akabela nga $1000 te ko bakabeli mani nga mbongo fali akabela nga ebele eza $300 o apesa nga na Angola tu wana na ucho sala musala na nga na ucho couvrir ba production na salisa ba image na nga kabeli nga $300 ya musala na nga nga na kozala na mundu de motoki na nga ko na kozala mandia te na ya ka kotola ka fali est-ce que mbongo ngo combien nga na osenga fali parce que soki na yo tole fali lelo ba ministère ba mbongo bakabela biso suka na oka da $100 so $100 nga na mona yango te soki fali apesa nga ta $1000 toke ndata na 1000 est-ce que $1000 na simba ngo na difficulté sala na yo est-ce na na tina pena na bando luka fali apesa nga mbongo déjà na informé aussi ko bien déjà façon nga na vivaka na mona musicien moko te ya fali vivaka na tinga bato bakotole fali baza ba musicien babeta na orchestre na ye ndenge nga pe bato basala na film bakolela nga na ba problème na bango so ba mona bato film na film ba mona leader na bango akende beta leader mususu ya msumato nga na ko soutenir côté ko soutenir fali na ko soutenir ye à 100%. Mais to soutenir ba artiste pour na intérêt moko boité série Mama Fali azo tinde la biso kitunga biloko balambe la biso série tozo souffrir musala nini o nga azo sala Fali za pousser mama ba tinde la biso kitunga biloko tolanga est-ce ata reconnaissance wana na koza na ngote babi pas Fali ozo mutuka te eloko te soko otemolo na dit peut-être pour le pasteur Emmanuel Dodi la vie c'est comme ça. Musala nyoso saleli Fali. Mais peut-être nga na musala o nyoso na saleli Fali, musala nyoso nga saleli ba artiste ya ba artiste nyoso. Peut-être bénédiction nga peut-être a Jeep et fanda ke yemso pas musala nzambe. Parce que nga ipe na kondima jamais musicien moko kabela nga Jeep. Poni. Non, nazo biso walai eza na musicien moko te akotiela nga Jeep boye nazwi cadeau yango pe nazwi yango na bando tambola nango nakoboya yango carrément. Oboya pourquoi? Musique eza monde de sacrifice mama kolingaka ba cadeau ya ba musicien te. OK. Nga na osepela prophète Emmanuel Dodi apesi nga cadeau ya Jeep. Na osepela te Fali apesa nga cadeau ya Jeep. OK. Ozo papa wana lo bango clair. Donc ata Fali azalaki na projet apesa nga Jeep na nga na zo yango te. OK. Na nga na zo yango te. Bako peso eloko moko boye peut-être bungisi nyoso to o foza na ngoti nga oza cadeau ya musicien ya JPT nga musicien za na saleli yo musala moko boye o futinga na musala na nga na sali o futinga to silani wana ke oza cadeau moko boye ya JP opesa nga pona intérêt nini parce que flèche d'aller et pas musicien ezalaka toujours accompagné na flèche à retour musicien so appelle sur Jeep ya on a zo bisata na musano na appelle sur conseil ce que ça na musicien moko azo promettre ya appelle sur Jeep komeka ko zo yango te komeka ko zo yango te oui neti na lo bango clairement ba tu botika ko se déranger ne ko to kena zo yango et pas mosala nzambe mais oui et pas mosala nzambe naza à l'aise na zo Jeep nanga à l'aise na tembo nango à l'aise depuis na zui au deuxième année na okende est-ce que bozo mon accident est-ce que bozo mon na o ce qui problème non ce qui na zo yango na monde de musique. Merci beaucoup Ken Piana tozo ken na so poto ces émissions mais batuni manike balobi yo lobi ce qui biso que félicite Fali papa merci pour kundela papa bana na yo babia aboyi na babia alobi d'avance kutu babia wana salaka erreur ya bota na babia zaki mobali atina te azayo que soni na famille talaka mutafingi na babia
siko era bo ya fali bozo mona teke le moko choka ki ote o mona nga makasi kotala Herman ki azo budena babia esala nga pasi fort abi babia azaki mobali mo pamba azali mobali à niveau na été donc ibatika kutu kobetele masola babia kokunda babia wana esali nga pasi fort. Merci beaucoup Ken Piana. Conseil nini ko pesa mannequin na vo pesa bambote. Te en tout cas conseil nga na pesa batu nyonso bateka ka bombe batika koteka matière wana peneza mabe. Tala ndeko na biso mwasi mannequin aza mwasi moko aza mayele. Mais bino boke ko melisa e ba bombe ba nini. Donc eza passe en tout cas c'est Apolline Lumumba RDC Monde Veluzo Mbata Adel Jogo Bagou Danger Koko Arafat c'est un Angel Moussaïli Makizembetani ya Mabedi. Donc merci na yo, merci na Mbutalikasu pe na yo ki ba sombele jipe et pas nani natanga musicien ngo totanga te bom Dambota pa boy avec kada alingi te boy na na wosengelo ka repa falit asombela ta jipe ay atika ngako yozo boya yozo mutamakambo zo boya ka ngai pardon Ken Piana aussi c'est mabanga merci beaucoup nous sommes déjà arrivés à la fin de cette émission ba école ya Ken Piana yango ane baluke lié mo Ken Piana bomoni Ken Piana na leli po école na ye yango ezongeli yango ko traîner sur te ke bato za na bato fo finga kaka c'est pas bien tenga tika makambo ba émission na ya nini nga comment ça va interview na yambi na bato na leki c'est bien comme ça vraiment ko finga wana polo bilobi tozaka na besoin ba musicien non na tika tozaka na besoin na bango ça fait trop mal comme la journaliste a fingi musicien lobi tout tika nanu to bongisa musala donc merci to yebi que Zénith de Paris a annulé et ça vraiment annulé. Courage, le phénomène Ngema Makanda Igwe Zamba pesa oka makasi Ero Simba donc merci beaucoup comme la personne à Souka Betty qui se loquait merci à toi. Merci na Sephora Bialouse, merci na bato nyonso batala rabiso o balinga rabiso na lingi bino mingi na continuer ko linga bino o lingi oza na sponsor ya Congo Télévision lingi oza na partenaire ya Congo Télévision porte ezana au fond ma numéro na biso ezana donc na linga bino na continuer ko linga bino merci na bino on se retrouve à la prochaine émission bye.